faut quelque part pour la mobilité, à moi, motivation, on a pourquoi lelo. Tout ça pour la motiver. Tout ça parce que ça self-love, comme bilinga. Ndenge okoki kosala po obuild up lisusu confidence na yo moko surtout na biso bamama ngami nanga kolobaka bamama mpo naza mama nga moko me bana mibali koprofite nango mpasi boza mpe bandeko na ngai naleko oyo vraimen na kati ya restaurant tosolola oyei malamu tozosolola vraiment d'esprit bonsoir à tout le monde. lelo nakobanda boye nakendango boye nazokende boye nangi namiyebisa namiyebisa mpo batebele bamona nga kaka mama debashe bayebaka te naza nani nabuta wapi nasalaka nini restaurant nga moto etangisi biso me mingimingi mpo boyeba mama debashe aza nani yango na ezonga se présente na pokwa lelo papa sanfo yakozoko nazonga nasalakaka mpona motu moko na lelo vraiment parce que naza mpona komotive naza mpona kopesa espoir na motu moko azo l'espoir te naza wana na lichance aza mwana na biso aza congolaise abotama na Congo akoli na Kenya aza artiste na biso nazotya mpe ye mpo toyeba ye mpe toyebaka azalaka azoba bandimu kitoko na lingala na français na anglais na swahili soko kozo imagine kosala bien makasi toza wana mama tozoli kopesanga bagene balike toza vraimen na besoin nango vraiment nazodimesko musique tosolola vraiment tosolola naza besoin osala thérapie mona pokwa lelo omilingaka te mama omilingaka te papa omilingaka te mutu nzambe asala elo oni okoki kosala elo mpona kobuild mpona kotonga confidence komilinga avolinga mutu mosusu avo ozela bolingo ya mutu yo moko milinga omilinga nde nzambe asala yo technique nini okoki koutilize mpona komilinga yango toza beso tosola lelo na pokwa lelo na besoin bageme na bino naza besoin like na bino na besoin kozala wana na ligne parce que toza vraiment na masoto kobeta malembe lelo vraimen na kozwa tano nga d'abord kombo nanga ezali God Bashala God delive kombo akoko na biso bapesaka epa mama na biso nabotama na Congo un certain 17 octobre naza mama na bana 4 naza marié ça fait 18 ans na wuti na Congo ça fait au moins plus de 20 naza na kati Angleterre naza na restaurant de bâche avant naza na restaurant de bâche nazalaki na salon oyo tosali na mobali nanga après tobouge toye a tosali restaurant kombo ya God Bashala eza kombo oyo bato nyonso bayebeli nga nango de bâche eza kombo oyo topesa na restaurant ewuta na Bashala ezali kombo ya papa nanga kombo nanga moko bâche wana ezalaki kombo tonga topesa na boîte tosalaki liboso kombo nango bâche tobande koluka ndeni tokotya mpona attract bato po esala ndeni po esala bato bayeba biso ndendeko na biso smoke atyaki beurre nazolinga nayeba pourkui nazokende yango boye mpona toyeba ndeni kobuild up ndeni ya kosala mpona kobuild up confidence lero oza na confidence te ozomona ke oza perdu ozomilinga te ozolinga poso na yo te ozolinga nzoto no te ozolinga nde nzambe asala yo te nazolinga napesa motu moko espoir na pokwa lelo nangi na change motu moko makanisi na ye nangi na change motu moko na mutu na ye yango nde eloko tokoki tosala lelo na pokwa lelo na vie nanga nde nazali kokola bakamarade nanga oyo natanga na bango totanga bato ebele na bambino nga atanga na bambino atanga na bambini atanga na lycée Kisantu mais leo nazotanga bakamarade na nga ebele mpo natanga nasala math physique nakotanga nasaka mingi na bana mibali neti bamukomukala ba Elvis Loleka ba Johnny Bukasa nazali na bagimboko Tutangoto Dodoni Bita que ton âme repose en paix. On a pas la classe sous nos autres, la classe sous notre temps, on a vraiment na lycée qui sont dans les na Lili, tu vois bien Lili, Messina, hein? Donc dès que ça va comment changer donc tout ça na Facebook tout ça, mais c'est comme ça. Donc dès que ça va comment on a bandé un good bash donc GB good déjà pas checker qui good, ba mona qui good nanga na kati yanga na kati parce que kitoko ya mutu ezaka na kati na libanda eza enveloppe eza apparence
mais 4 ne mutezalaka donc soko za 4 na libanda loko bande ko confesser déjà que good bande ko mwana ekoteki na mindset na ngai ekoteki na mutu na ngai yango ndelo na nginda lobela lelo na pokwa lelo nazo sala thérapie mona pokwa lelo papa sa benda caméra mpanzi koto nazo besoin sa eloko moko omoni ba mama na ngai pona ndenge nini technique ezali pona ko build confidence ndenge ko sala pona ko build confidence soko za confidence te ok ou bien soko milingaka te o bando sala bolingo self love ko milinga avant musu alinga yo ok bena kitatala na stade bena yo o te bena kitatala o bandi otalo lobi neti nga mama de bash boy na mitana bi na lingaka libumu na ngate libumu oyo eza munene eboti bana cadre nalinga libumu te nalinga maboko na ngai te nalinga zolo na ngai te nalingaka mutu na ngai te nalinga makolo na ngai te nalinga peut-être ndenge nzambe asala base na ngai te mais navandi nalobi à partir à lelo mama de bash mama gode livre à partir à lelo na bandolingo nalingi yo makasi avant mutu alinganga nga mo ya lingi yo nalingi zolo no nalingi misu na yo nalingi matoi na yo nalingi libumu no ka ndenge eza boye ate boti bana 4 eza problème nalingi yango maboko nalingi yango ndenge eza nalingi penza basango ka ndenge nzambe asala yango oui naza kitoko nzambe asala nga vraiment kitoko naza kitoko ka ndenge naza boye na ko accepter oka ndenge oza ata makolo eza minene me na ko accepter oka ndenge wana ata naza mulai ndenge boye nalingai nazala boye te na ko accepter oka ndenge nazali nalingi yo makasi mama de bash oza mwasi kitoko omoni yo moko akozela bato bayebisa yo yo moko miyebise kozala kitoko omoni posono ezaka kitoko ndenge eza mama de bash oza bezo kopakola mafuta te mpona otela nzambe ndenge asala okabo oza bien deja milinga omoni mino na ka ndenge eza boye linga oka ndenge wana mama de bash oza kitoko na ndenge eza basalela yo lero okomi na stage wana soko tobandi thérapie yango wana mama so bandi kosala makambo ozo reprogramme mutu na yo chaque jour ndenge eza olobi ke ndenge eza wana mitana kitelo lobi ke ngande naza awa ata nake na bafeti nakuti bato baza kitoko 10 soki batali bato misatu nga naza parmi bango mais oza na besoin ozala na kozela te bapesa yo affirmation ou bien confirmation ye kitoko na yo na mutu na yo po makambo nyonso ezobanda na mutu na yo oyebi ke en tout cas bando kopesanga badove na balike ko bopesanga baréaction ke boza wana na mutu na yo oyebi ke oza kitoko okozela bato te baaffirme yo yango nde likambo tozolonga tolobela pokwa lelo wana ezalaki première démonstration na ngai nasala mpona kolakisa ke soki bandi kosala yango chaque jour okoma confidence moko okomprendre te ata ozomona ke oza kitoko te okoma kitoko parce que otya ngo na mutu noko oza kitoko parce que mutu moko ya mabe na mokili oyo azelaka te mutu ya kitoko mpe azelaka te bato nyonso tu na mokili oyo nzambe apesa bango kapasité ya kozala kitoko tuko mpe ya kozala mabe soki bango balingi eza shwa ya moto wana ya liboso sikoyo toke na point bapoint oyo naza na beso tosola nango eza ke bapoint oyo eza ke non naza toke na bapoint bon excusez-moi une minute vraiment bon excusez-moi une minute naza na besoin na répondre cliente moko tozokenda bapoint na biso tolobaki wana oyo natie na likolo wana keno ndenge eza boye eloko nini okotika te contrôler vie na yo mpona ozala manipule te ozala contrôler te ovivre mpona baopinion ya bato te yango nazolinga naloba sikoyo merci mpona kozela point ya liboso point liboso ezali ke passé na yo eloko nini okosala ke no ndenge eza koza na besoin build confidence na yo ekozala na besoin bamakambo mosusu estope yo te econtrôle yo te etya yo bakali te okoko kovivre te ndenge esengeli ovivre eza passé
vivre na passé te kotikala bloqué te na passé makambo seleke leka osala baerreur mo na passé baerreur wana esala epermetaka ke moto ayekola soki ozosala erreur oyebi ke erreur oyo nasalaki yango tika nabongisa mpona mbala nsima nasala lisusu meme bétise te mais koregretaka passé te passé préparaka présent mpona okende na futur donc okozala jamais bloqué na passé ozose condamné ozose culpabiliser oza na culpabilité moko boye oza na kati ya box moko mikangi na prison moko boye parce que osala berre mo na passé ou bien osala eloko moko na passé kotikala na passé te il faut qu'on se pardonner qu'on move on to let it go. Listen girl, you were born unique, obotama unique, obotama yo moko na cause oza kitoko mwasi oza kitoko mbali oza kitoko oza na potentiel nzambe asala mpona ntina na mokili oyo tika passé no ekende vivre na présent et puis préparer futur tala passé na yo eza kaka ke mistake osalaki kosala mosusu te parce que so ovandi kaka ozo regretter ozo grieve ovandi bobandi kolela na koapporte eloko te mpe sokutu pasi vome kutu obosana oyo eleka soki passé zo contrôler okokosala eloko mo na présenter parce que neza boso okutana na mobali moko par exemple bandeko na ngai okutana na mobali moko boye alobaka asala banko ebele mobali aloko asala banko ebele yosko okomi donc mobali wana toko asala banko ebele bamibali tout na mokili bakomi bavictime ou bien okutana na mwasi moko boye mwasi wana asala banko ebele ale basi nyonso bakomi bavictime donc ndenge eza boye te moko oza stap na passé oza tellement bloqué na passé ndenge eza boye mutu nyonso akoya okorate opportunité abie parce que oza tellement bloqué na passé ozokasa ke bon bato nyonso bazalaka ndenge moko donc ndenge eza boye lokola bango basalaki nga mabe mu nyonso nakutana na ye akosala nga mabe donc moye okorate baopportunité alors il faut kolongwa na passé eza eloko ya liboso so oza besoin obuild confiance na yo oza besoin otika eloko mo te contrôler yo na babiloko 5 na mentionné et liboso ezali passé il faut kobima na passé il faut kobosana oyo eleka il faut kobouger parce que okorate baopportunité okoleka na mopanzi na yo parce que ozobanga ozobake moyen nakende kotrouver une relationship ya bien eza te moyen nasala eloko boye eza te moyen na investir na mongo eza te parce que nakutanaki na likambo basalaki nga boye moyen osala makambo na eza te okorate baopportunité parce que ozali stack na passé wana eza ya liboso donc tobima na passé to move on to vivre vie foulée like there's no tomorrow. Et donc vous allez que non, il faut ozala vraiment na kolongwa na passé koyeba ke ozali kitoko o vivre na yo moko oza na vie na yo moko komi bloqué te wana eza ya liboso il faut se concentrer na sikoyo na le présent parce que présent moto ezaka makambo présent nde moto ozovivre sikoyo parce que toyebi lobi te yo ozolingo préparer futur yango yebi soko kozala obi okozala te il faut nano présent nde moto komema biso na futur mais passé totika yango na nsima mokongo na biso yango balobaka the past is the past is behind lero ozokende liboso ozotala liboso symétrically ndenge eza boso bandi kolobake na nsima kuna basali nga boye mwana kuta na mobali su eza te mwana fo na relationship eza te parce que moto ezaki na relationship asali nga mabe otikali ndenge onosikeli monzemba mais entre toza na bezozala monzemba te o nasala business ote mpo bamelanga mbongo na mema moto na poto te mpo basi basali nga boye te mais wana ezaki le passé esalamaki tika yango etikala continue na présent vie ezocontinue wana ya liboso ya mibale eza ke non il faut ozala kovivre te mpona opinion ya bato don't live in the opinion donc opinion ya mutu ezolobela eloko moko te donc ndenge ozozela mutu apesa yo affirmation apesa yo nde nakoloba apesa yo confirmation apesa yo chance wana apesa yo donc confidence wana mpona ovivre donc ndenge boso mutu ayebi sio ke you look nice oyoki siko nzoto bien mais yo moko ndenge eza boye na nzoto na yo oyebi kozo look nice moza sûr na yo moko te kovivre te na opinion kovivre te kozala te baopinion ya bato banda kodirige yo bajugement ya bato banda kodirige yo eza correct te donc ndenge eza boye soki ozovivre mpona yo moko ok someone else opinion
don't live for it. Don't please people. Oza apona ko sepesa bat news touté. Na mukili oso bandi ko sepesa bat tout okokufa avant. Et puis eloko oyo koki ku avoid at all cost is pleasing people. Parce que bat wana so please bango un jour ba ko décevoir yo. Oza na besoin ozala wana pona ko yekolo koloba non. Non na yo ezali paria self love, eza paria self build confidence na yo. L'air ozana likambu ya koloba non, l'air eza ya koloba non olobi non. L'air eza na temps ya koloba yes olobi yes. Otikali na non kritika non, donc ba ko changer opinion bala mon côté ou bien vina yo donc ndenge za ko suba ni ba so leta ba jipa mikuse yo poso ke ndolata te tambola na nzelo yo lingi ko tambola. Soko lingola ta maputa pona ba to ba lati te po yo lingi ko lata maputa. Soko zo sala makambu ko sala te pona mutu azo sala likambu yo nga pe na zo sala te sala po yo lingi ko sala. Donc ko vivre te pona batu, ko vivre te pona opinion batu ça rien opinion nzambe mutu ezali important. Opinion batu ça n'a rien à voir. Donnez mutu ko mono mabe mais soki yo moko na conscience na yo nzambe na yo ebi ko za malamu oza bezo ba jugement batu te. Oko vivre pona batu te, oko sa makambo pona batu te. Wana ezali mibale. Don't live for people's opinion. Cause la te ke ba affirmer yo, cause la te ke ba pesa yo go ahead ovandi ozo ko expect ba like na Facebook nit boye ozo sala vidéo ozo zela ka donc comment ni toujours vivre la virtuel oza wana kaka tout le temps oza connecté oza na comme une addiction donner ça pour vendre kaka pose ba affirmation on est cause kitoko il faut zela ka tout le temps connecté il faut poster ba vidéo il faut poster ba photo pose zela ba opinion ozo zela ba mususu ba affirmer yo ba pesa yo confirmation eza bon moté zala confident na yo moko ndenge za boyo kozo bima olobi ke suki na ngana chango boye ponga na linge zala boye donc ndenge za boye postu na ngana chango boye po eza boye zala yo be real be you wana ezali deuxième point don't live for people yami satu eza don't limit yourself do not limit yourself. Everyone in this world have a potential. Everyone in this world it can be successful. You have to believe in yourself. Don't stop yourself. Don't stop your belief. Learn how to say no. That's what I said earlier on. You know, the belief starts from the mindset. Start from not conscious but unconscious. The way we were conditioning when we were young. So qui osait conditionner aux autres se limiter bi ah ngane na zaboye na vie na ngana kozana na ka pauvre. On se limiter, on se conditionner. On lui que ngana vie na ngana za bona kosa eloko mot na ikotika bat na mukilo. Ozo confesser puissance à parole. Ozo confesser que ngana vie na ngana za bona kozala na kaka pauvre ya libela. Ngana vie na ngana za bona kozala na kaka malheureuse ya libela. Ngana vie na ngana famille surtout bala raté. On s'est conditionné inconscient. Inconscient, ozo yeba te makambo ozo loba, ozo makambo ozo kanisa te, ozo kanisa makambo ozo ko believe te, oza ko croire te, croyance. Mutu nyonso aza na potentiel, mutu nyonso aza na capacité, mutu nyonso abotama na mukilo pona ko sala eloko, okoki komi limité te. You can't limit yourself. You need to change your mindset from limitation to unlimited. Like if somebody did it, why not me? Nde place is comme makambo ebandi. It starts from the mindset. Ebandi na mutu. Ndengo zo kanisa. Ndengo zo monela. Donc na subconscious na yo na simakuna le rola la rapongi. Parce que makambo c'est zaka inconscient. Au salaire makambo inconsciemment donc biso vie na biso so totali bongo na biso zalaka plus presque 10% quand tu n'as même pas 5%. Il y a conscient. Nous sommes inconscient. Donc, nous sommes unconscious. Donc, on y habite. On y habite, mais on y est bien au courant. Donc, on a créé réalité à partir de subconscious. On a le potentiel de achieve anything. You have the potential to achieve anything because you can't limit yourself. If somebody can do it, if somebody can go and make it happen, there's no miracle.
There is no miracle. Miracle ezalaka te. Miracle existaka te. Miracle ezali kobandela na mutu na yo. Miracle ebandaka na conscience na yo, na subconscious na yo. Lero bandi olobi ke ngande naza awa na kokoka. Soki baninga bakoki nga pe na kokoka. Nazo nakomaki nakomi. Don't limit yourself on your opinion or your belief. Learn to say no. When you want to say no, unconscious belief can stop you to accomplish your dreams. You change your belief from limited to unlimited belief. Everything is possible if you start from your mindset. Don't condition yourself. That account. Don't use the word account. Change the way you see things. Change your way. Say I can. Yes, I can. If somebody else did it, I can do it too. You have the potential to achieve anything. Miracle is just your mindset. Miracle is just your mindset. You decide to see anything as a gift and stop seeing the circumstances or challenges as a blessing, and don't see it as a curse. Don't think about suki ozana challenge moko bi ozana makambo etelemelio ou bi kutana circonstance moko boye soko komi na système moko zomona ke makambo nyonso tu ezo salama na mokili oyo circonstance nyonso ezo salama eza na circonstance kaka eza blessing eza mal nécessaire moko nzamba zo préparer na nzela moko boye pona kambo boye ko salama après soko changer façon na komona makambo na mindset na yo na mutu na yo na conscience na yo olongole ko kezali koloka ochango kezali lipamboli okomona makambo ko changer miracle ya mwana miracle ezali ko kondima ko bongisa na mutu ko bongisa na ko croire na croyance na yo yango ne miracle. Don't limit yourself or your opinion or your belief. One is na lobaki na lobili susu. You have the potential to achieve. Nothing can hold you back. Nothing can hold you back. Eloko moko te ko stopper yo e kangi yo. No. Eloko moko te ko kanga yo. Okay? Makambo c'est possible. Tout est possible. Même na Bible balobi, tout est possible à celui qui croit. Soko ndimi okomona ngoko kisama me ebandaka na mutu ebandaka na conscience na subconscious après na conscience après telemi you do ko limiter te ko batike na koka te okoka bo basala ngo bazala mitu distinct bazala makolo 20 te bazala ka soki ndenge bazala extraterrestre te bazala mutu neti yo bazala potentiel neti yo yango na poko lelo ngana ekolobela mutu moko lelo ndenge za boye lero moni ke nazo na confidence te nazo koka te nazo vivre au-delà de mes moyens nazo vivre na limitation nazo moni ke na koka te po bango bazo sala ngana nazo kokosala te po bango baza kitoko ngana nazo kitoko te bango bazo ke no somba bilamba ngana nazo somba te zala libre na ndenge yo zali cause la jugement batute la de t-shirt à délivrer zala l'aise na pona yo zala na mundu no yangolo sepela na mundu na yo zala pembe na yo sepela na pembe na yo zala mukuse na yo sepela mukuse na yo zala na suki na yo sepela na suki na yo zala mulai zala na kimulai na yo sepela nango zala confident kozela te ke o sepelisa batu o leka na nzela moko boye olinga koleka te parce que oza kolingo sepelisa batu wana ko sepelisa bango bako décevoir un jour bako peso pasi un jour bako let you down un jour. Don't live for people. One ezali troisième point na ngana lobi. Quatrième point ezali relation ou mariage. Relation ezelo moko bien vraiment na mokili oyo. Relation ezelo mo bien mais suko relation ezela bien soko zali à l'aise na kati relation. Relation secret na ezali que non yo moko ozo zela te ke mutu apeso esengo. Oko ke na kati relation te ou na kati mariage pose la happy. If you do that, you won't be happy at all. You can't expect any happiness. That someone can come and fill you up with happiness. It won't happen. You need to be happy first. You need to love yourself first. Il y a un moment où confidence par rapport il y a tous un problème moko na kati ya communauté na biso
tomilingi te self love eza te confidence eza te parce que soki omilingi olingi nzoto no omilingi yo moko ozala na temps ya kozala jalouse te ozala na temps ya kozala jalouse te ozala na temps te ke obanda kotelema obanda kogosip around ozala na temps te ke obanda kokela moninga motema mabe kutu na chance ozala na temps ke obanda kosepelisa bato obanda kolobela baninga ke oza kitoko ozosepela na bolama moninga ozosepela na succès ya moninga ozosepela moninga achieve quelque chose ozosepela moninga abali na relation il faut zala na nesengo yo moko il faut zala happy yo moko avant okende kozwa happiness epai ya mutu il faut zala happy yo moko if you always needy and you expecting somebody to give you happiness you'll be disappointed. You're going to change women, you're going to change men. If you want to stay in the relationship to feel complete, on va dans cette relation parce qu'on a besoin de la complète. On y aurait causé à kokoka, on cause dessus toute ta vie. Na relation ezali pour na enjoy. Et nous cause qui toko le quoi bolingo ezate. Tokoma ko compliquer bolingo parce que toujours de la moninga moko compléter biso. Alchaba aton se ba place ezangi o ezali madusu. Soko obandi kozela bongo okozala dessus toute ta vie. Ozala désespéré, okozala dessus, okoyoka pasi. Bolingo ezali, il faut za na relation, ozala na strong mind. Oza préparer que léon neza bo ata suke yindi ou be to tamboli nzela moko to yokani te I can stay by myself. Okoza na relation te pona okay kuta na batu moko wrong people because you want to stay in a relationship because you are scared you go fear to stay by yourself. Is that very wrong? Kolingate relationship est contrôlé yo kolingate kotika na relationship parce que ozo banga kozala yo moko il faut set up mind na yo oza very strong oyebi kende sabo without him or without her with her I'll be here I can live by myself I can make it na koki kozala nga moko na koko survivre okova na relation te parce que bato bako juger nga ke naza na besoin to bandis tozo misu na limitation tozo misu na confidence oza bato bako juger nga ndeni na kova na nga moko il faut biso eza système mikolo bato se fo babala bato se fo baza ova na an happy relationship oza ne sengote muto nga traiter ko bien te muto nga zalaka bozo yokana te bozo se communiquer te libala ezate melo mo elengi ekoze ki bovandi bozo solola bozo seka bozo ko enjoy bozo partager bozo se compléter hein ko compléter ya makambo neti ba duty tout ça mais ekomi makambo bitumba ba koyokana te ba koswana ba kofingana sans cesate les raisons exactes sur koza apité na kati ya relation wana ovanda parce que ozobanga kozala yo moko ou bien oponi wrong people oponi ozoke na ba relation ke tango na banzela okane ko tango na te parce que oza besoin zala yo moko te kolinga te relation ou mariage contrôlé yo mais vivre vie na yo aisément na kati ya relation ozali ne sengo nango o boza koyokana bozo partager loko eza kobenga bolingo wana ezolo kwa 4e eloko ya 5e eza mbongo bandeko na ngai mbongo eza tellement kitoko mais mbongo ezali te ke muto koki kokoma na niveau que non okokosala n'importe quoi pour na mbongo non okozala te pona kolanda mbongo you chasing money no mbongo eza bien parce que mbongo ezala kana pona ko apporter biso des choses toko futa ba rente toko vivre toko voyager mais toko ba umwa mbongo te mbongo contrôler biso te mbongo bana kote ko yebisa biso te ke lo ntoko ko sala et lo ntoko ko demander ko mana n'importe qui obina n'importe qui parce que mutu wana mona ki azana voiture kitoko mutu wana parce que aza bayemba kaye mutu wana parce que azali star omikiti na basi moko boye parce que oza na besoin ya mbongo ou bien oza complexé par rapport ya matériel mbongo est contrôlé tout luka mbongo na ndenge ya stratégie ok musala no sisi ozongi oyebi ke oza na besoin nango mais okoki komisa n'importe quoi te pona mbongo yango nanga na biso bino na poko lelo nazeka na pona ko motiver mutu moko nanga na biso bino lelo ke ndenge za wana na vie lelo
mutu nyonso aza na potentiel ko se limiter te ko vivre pour na opinion batu te ko tikala na passé te complice batu tout ko se place batu tout te pour kufa avant zala yo zala réel zala à l'aise partager bolingo na mutu olingi bo va na relation soki esimbi te bosali boyokani bosololi soki esimbi te mutu azotraite malamu te kotikala te parce que ozobango ozala yo moko mais au contraire préparer conscience na yo préparer mutu na yo zala na mindset ezala strong ezala makasi okoki kosala okoki vivre sans mutu wana il faut zala na esengo il faut otondisa kopo no na esengo avant mutu mosusu aya kobakisa esengo ezala overflow yango nde eloko na nga naloba na pokwa lelo nabanzike message eleki mutu moko na pokwa lelo azwa yango utilize en confidence na yo keye na miroir milobela oza kitoko milinga oza kitoko confesse oza kitoko banda komona yango kosala yango feki te mpo na bato bamona kozosala yango te kende nango mpenza prépare yango na subconscious na yo na inconscience na yo na conscience na yo na mutu na yo préparer yango okomona ke eza thérapie mon meko aider yo oko build confiance eza très important eza clé sur eza confident okozala wana pona ko soutenir baninga ozala pona ko linga bana parce que bike onyoso bango baza nango ngape na kozala nango onyoso bango baza ko sala ngape na ko sala mutu aleki mutu na mukila zate mutu aza munene koloka mutu azate mutu aza mukiko koloka mutu azate there's no weak there's no power there's no small there's no big there's everything is you can achieve anything if you want. Vouloir, c'est pouvoir. Merci de poser qu'on a pour la biso. Bonne soirée. Tout le monde à la mardi prochaine. Au revoir. Merci. Bye bye.